Ya koloba trop eza te. Ba condoléances ebele na Ferre Gola. Ndenge auto perdre frère na ye. Donc biso tout toza émis quoi. Bon, message ka moko pour le 24 juin. Oyo Ferre Gola. En tout cas, Ferre Gola balobi Ifwendele. Aki ifwelele. Nyoka sauce, nyaka sauce. Merci beaucoup, papa Rolf. Merci. Bozala wana ebele. Merci beaucoup, merci. Bozala wana ebele. Oki message. Papa Rolf. Te obi ati londola azala très méchant. Dieu comme Dieu. Ye kaka boye, da photo mesane kaka boye. Azwi nga pied levé quoi. Tu vois le délire. Papa Rolf, comment on a tosepeli na kati ya studio panda sango akoki mpe edino image masolo ya ina toyoka to comprendre ka masolo ya ina te mais moto atiaki ina boyebi ete te toyebi ye parce que babi yo mpo oleka na linima wana sikoyo toyeba te yo mpo ozalaka moto ya moto ya nsima to obongwana mwa message ya mpe compliqué verni ya papa rolls natiaka ngo na compte ya rock nga na rock enorata so otali omona mbonda libenaka bien omoni mbonda rock donc nga ya rocker Mm. Donc message ezalaki ke na compte ya rock mpo na rock toutilisaka noir na rouge omoni mm. rouge na noir sang na esprit mpo nzambe ya molili mpo avant mokili ezala molili eyalaki so olingi osambela omona tokangaka miso mm. nzambe okoluka jamais na mwinda aomonana te te osimba te so otie torche otie bamindo otie baprojecteur omoni te nzambe mpo oluka ye omona ye il faut molili mais sikoyo makila sikoyo oyo babengaka blood oyo yezu akufaki na kuruze makila na ye esopanaki mpo oyo ozwa libiki lia ya seko libiki lia seko donc yango nomoni na rock mm. toutilisaka rouge na noir sikoyo na rouge oyo bino utilisaka wana wana eza ya yesu te mais na ndenge ya rock rouge wana sikoyo ezalaka nibola kasi boswaka bato to boliaka misuni to te te na rock wana sikoyo yo okende komonda bazombi ah, mais sikoyo différent eh eza ba gothique esprit gothique mais toujours makila ezali euh, comment dire euh, makila nde moto esalaka mpasi ama moto eyali ame ezalaka na makila mm, mm, mm. mais siko molili place nzambe afandaka mposo olingo osambela fo kangaka ya miso soit okoti na kati ya chambre ata tokoti na église batie mwinda ndenge engenga bo na studio edino image mais sukasuka omona kaka pasteur aloba tokanga misu tobondela bon papa Rose merci na place wana ndenge na comprendre eloko bafani bali bacomprendre mm. yo moko ozalaki na Fally Ipupa olongwe na Fally Ipupa ozalaki na Héritier Watanabe olongwe na Héritier Watanabe sikoyo na minute tomoni okomi na veno ya Bogar malgré alatie mikolo atie kabelo okomi na Koffi Olomide sikoyo barole wana tozojoue ozojoue barole nini te kote mona ngai obongisa hmm. nazalaki na longwe na longwe te nazalaka toujours na batutu mais na kofi olomide nde naza dci différence eza kaka yango wana epai kofi olomide naza dci directeur de communication internationale ya Koffi Olomide attaché de attaché de presse mbala moko te eza attaché de presse te vieux moto alobi to yo moko nde moto ba attaché de presse ezalaka nango bazalaka na bango mais oyo wana ezali directeur de communication internationale DCI donc banda musique ya Congo ezala na bazwa DCI te donc oyebi ke Koffi Olomide aza moto ya liboso banda mambo ya porte parole na musique ya Congo si wana yebi moto ya liboso azala na porte parole ezala Koffi Olomide moto ya liboso mpe azala na DCI eza Koffi Olomide mais nazalaka na ba musicien nyonso te mais façon ya moko olobela yango ozobungela ba Ferre Gola omona soki okoti soki okoti kaka na be ya vie na ya vie Rambo omona bato nyonso tu bakomi nango manzanza ah ben oui namonaki bokoseli nga makambo Ferre Gola oh, Ferre Gola le padre obio bango bayemba na autotune Cindy Leke nde ayemba na voix ne normale mais eza ya solo bona kosi Cindy Leke ayemba ayemba sans autotune wana kaka mpona DCI kaka te eza mpona ndenge asalaka art na ye ya bana ina Cindy Leke bana inas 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 yakenda ina te ndeta humanité ya ya ina en tout cas nga nayebi kaka ina te ina te akenda ina te te wana lusongo bete masolo ya ina me nga nalobi ina te ina wana kasi oyo bon. supérieur donc aza na oyo ya se ya likolo te problème ya te mais na voix on dirait aza likolo ya oyo olobi wana yo lobi oza mpona te yango nalobi te voix na voix na ye aza likolo ya université polémique ekozala loyal parce que motu to alingi ateka musique loyal sikoyo nabi te tokende malembe etanke dci kokoselanga makambo te te kokoselanga makambo te est ce que na kongo ndenge yo oyebi ndenge toza lelo awa maa beti akenda na ye etisomba akenda oyebi etisomba. Etisomba nayebi ye adi ayebi te. Etisomba fo oyebaka mpe ti mpona batangola na bachanteuse, mpona bachanteuse Etisomba osanti otali mwasi, ocomprendre mpenza o femme africaine odama. Donc à toi ma mère, baetisomba wana omoni mpenza o etisomba. Ozomona sikoyo, donc banda baetisomba ti lelo na mare moko oyo aconfirme na masolo. Lisi Eyenga ayoleli yanga bisengo ya biso mibale oyo kaka ti lelo bayemba. Moto azoconfirme mongongo na lelo eza nani? Madame l'honorable Cindy Leker. Moto akomeka lelo te, ngai te, mokili mobimba. Oza ekolo nini? Ekolo congolais. Te, congolais, nga mpe na congolaise. Te, oyo bacongolais wana ya kopesaka bikolo wana, yango moto ekabuli mboka. À part wana, nga nakoma nango occidentaux, naza congolais occidentaux. Marie Française eza? Te, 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 occidentaux, ça rien à voir na Ezalaka par alliance. Te, occidentaux, c'est quelqu'un qui vit en Occident. Ezalaka par alliance. Non, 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 par alliance ndenge nini? Alliance mosusu ekozala ya voyage, mosusu ekozala ya mariage, mosusu ekozala ya bana. Yango wana omoni nayebisaki makambo ya rock. Biso osalelaka molili na rouge, makila. Nakoma occidentaux par sang, par alliance te, mais par le sang, par le sang et par le sang, ça fait que je suis devenu occidentaux. Ok, pesaka mbote bato balingako mingi. En tout cas, napesi mbote na bato nyonso nalingi bino mingi, nalingi mpe baartiste nyonso, mais bokanga kaka ke naza DCI ya Koffi Olomide parce que Ya Quartier Latin to ya Koffi Olomide? Te, ya Koffi Olomide. Ah, ye moko Koffi Olomide. Journaliste au milieu du village ekufa. Ah, okay. Oyo tu bomoni baoloba oyo baza ba au milieu du village, baza bato ya lokuta. Boverifie bango bien, bonyukuta bango na suka, boyoka te banyukuta mosapi yo mpe susu. Babi banyukuta, yo oza moto mabomi, batya mosapi. Batielisa papa nukuti oyo tia zolo boye, zolo ezalaka pembe na monoko. Te, pardon, ya moto ya problème. Ngai nalobi banyukuta na mozindo, bokutaka edino image azalaka nde neutre te, mpo Nzambe kutu aboya neutre. Babi ngai nde nasolola mpenza na Nzambe mpona koma DCI ya Koffi Olomide. Po Koffi Olomide aza Nzambe. Nga soki nasolola na Nzambe, natuni Nzambe: Nzambe, est ce que nga nakokozala neutre au milieu du village, l'église? Nzambe ayebisi nga bi nalingaka baneutre te, ni chaud ni froid. Azoyeba te ou tu es du Satan ou tu es du diable. Mbala moko na comprena, nakoma DCI ya Koffi Olomide, asala choix. Sikoyo bonégocie salaire ou pas? Ah, dobili kobulaka makambo ofeza na salaire. Bon, sikoyo mosala osala ya pamba, telefone osomba na mbongo, connexion ofutaka. Nangi na éclaircir eloko oyo. Moni, Koffi Olomide a grand voando, ozo comprendre? Eh, donc Koffi Olomide aza grand voando. Bopozaka kutu baquestion na te ko salaire. Te, mais faut totunaka parce que omoni lelo, lelo oza pour, parce que tomona yango ebele ebele, basala baéloge, basala baéloge na Koffi Olomide, mais bagloire te bapesa Koffi Olomide, bagloire boss grand mopa bakeme kaka bango moko. Bazali mpe baDCI. Te, wana makambo moto azali na fonction na ye, baloge na bagloire bando apesa. Yango nangi naloba boye, yoka, nangi naloba boye: salaire bapesaka kaka na salarié. Toyoki kombo salaire, salarié bimia. Obosiko fonction ozonga ya occidentaux. Des bouches comme ça. Naza aristocrate. Ah, ok. Naza aristocrate, naza occidentaux aristocrate. Natikali koloba teke naza salarié ya Koffi Olomide, naza DCI ya Koffi Olomide. Ça a rien à voir na basalarié, mpo bato oyo bakotunanga makamona obakofuta yo bongo DCI mona si boyokango. Mais sikase monene yango balinga. Te, mona mpenza bakofuta motu moko, osoka motu moko bafuta mbongo mpo azalaka DC. Bafutaka mbongo. Kote nini? Bafutaka mbongo. DC yango deja azalaka DCI ye. Nalobi. Na Congo azalaka moko. Ya Koffi Olomide. Toi, tu assumes ke oza nanu yo moko, mais soki tokoki totambola mpe na baorchestre mosusu, na baorganisme mosusu, bango mpe baza na baDCI. Pozala DCI, fozala occidentaux. Te, yo oza ya occidental. Mais eza bacritère ya ozala DCI te. Ya Afrique mpe ezali. Problème eza te. Foza sikoyo ya Afrique, foza sikoyo outi na famille ya Pharaon, outi na dynastie ya monene boye, ozala DCI kaka boye. Fozala occidentaux, fozala aristocrate, donc ezosenga babiloko ebele, fozala passeport rouge, ozona bacritère. Nayoka. Donc sikoyo DCI na mokili, na monde, ezaka ngai. Ya Koffi Olomide. Na so na bi moto abanda makambo kozwa ba porte parole na orchestre komona Koffi Olomide. Les grands mopo. Non non. Na ngai ndenge oza na encyclopédie. Ovérifie déjà ndenge oza bodo. Ça reste à vérifier. Comment on nani porte parole boso. Vérification d'identité. Avant avant Asitumbo. Yebisaka porte parole. Bakomi kobima. Te na tuni wana porte parole. Kasi habite ça reste. Kasi Asitumbo aza ya Koffi. Oyo eza époque na oji. Oh. Kofi nalobi ya Kofi aza ye moko te na mokili. Bon, bana mai bozwa ba DCI mais bocomprendre kaka ke fozala occidentaux, aristocrate et puis mingimingi passeport rouge mpo azala na bacomplication bavisa te mpona bavoyage. Poko ozala te oza DCI ozozela so batio na liste, ça sera un problème. Donc wana eza bacritère. Mais DCI aza kaka moko. Vie nanga kufu mbutanganga ayebi makambo nazoloba. DCI na mokili kaka moko. Adi Londole ayebi ke DCI aza kaka moko. Lucien Mokengedi, le grand machiniste, ayebi ke DCI azalaka moko. Et puis yango na Koffi Olomide, Nzambe abatela ye. Bomoni Koffi Olomide mpe aza kaka na la moitié ya pharaon, mbula pharaon, donc katikati nango. Message nini opesa? Oh, zala na message yango oyo bato ebele bazela Koffi Olomide akufa, mais boyeba ke aza ndenge na la moitié ya pharaon. Pharaon soki asala 130 ans, parce que ye mpe aza lokola ba pharaon. Naloba te Abraham, Abraham na se trompe, eza Abraham. Sikoyo kasi baconnaissance te, bacode code fo ezala. Omoni biso to bato todeverrouille na pyramide, tokota tobima mingi, bakota bati ezipa bango. Parce biso tokota tobima yango no na bige. Koffi aza na la moitié ya age ya Abraham, donc akosala ba 130 ans wana na ba 140 ans wana, donc ekozala mwa longtemps. Mais nasepeli kaka ke grâce à Koffi Olomide, DCI abimi na musique ya Congo. Un jour bokozala bino ba DCI, mais pour l'instant eza na ba trois critères: faut ozala occidentaux, aristocrate et puis ozala na passeport rouge. Po DCI atelemaka te mpo aluka visa, ecompliqué yo. Bon, message ka moko mpona le 24 juin. Oyo Ferre Gola, en tout cas Ferre Gola balobi Ifwendele. Ayaki ifwelele nyoka sauce, nyaka sauce. Merci beaucoup, Papa Rolf. Merci. Bozala wana ebele. Merci beaucoup, merci. Bozala wana ebele. Oki message. Merci beaucoup, merci. Merci.